On va foutre à bango très bien. L'imitation dans l'ambon, ils ont l'avantage makasi. Sous l'amboko il y a zali mwanda. Mwanda ils ont la sol, ils ont la crevette. À ça il y a ta glacière tout n'était. Ah il y a surprise monsieur. Aïe tala munene. Papa na ba sentiment kuseka gentil c'est donc papa ifungwa mi. Ngabi papa nini hango on a eu surprise. Maman tu na surprise ni. Surprise ni oui là yo kaka sakata wana kaka. Ah il y a surprise. On va présenter ngai moi si oazui. Aina mwasi au tinaye mwana. Maman, bona mwasi katana ko belvi katana. Bona uza mutia mabibu. Non belvi. Bona uza lokwa mwana mbanda bwipana ngai. Mutabutu iza ngai. Soko yebaka te pour ton information, nangaki na kufa na kobota na bota na césarienne. Eza comme accouchement ya risque. O ba tuna ka mama to mwana ngala ndimi na kufuna na bimana mwana ngai. Mais yo te mutu kokoza na batiti da ndingo wana. Minimum ya respect zate donc vandi donc ndike toza muziki moko boy. Mama papa ena mwasi naye. Donc yo so moni mwasi ya kofi belle vie. Maman lobi pongo parce que na papa si oboya na déjà. Yo mtu boya papa. Attends, nana atato boyana. Yo zala kati to zala kati te. Yo no yo ka phrase te libala mwana kufaka te. Maman kasi foli banda ko ba boyana mwasi ndenge wana te ngana yebite na za informer te. Et ko sala mate belle vie. Ya solo wana belle vie okite. Ovani pe na mwasi wana papa présenter ngai mwasi na ye. Na moni pe mwasi on va présenter. C'est une fille donc au monde kama elle est douce. Alobaka te mwasi. Koko tomboka te belle vie. Yo koko te mate mona mwasi a défendre maman koko simba ta mwasi on a ta bima. Na tomboka na mwasi ko ba présenter za mwasi mo za bien papa présenter nga sa tous azolo ba kutu te. Ko sipela kaka azolo mama kaka donc ngana travailler na perte. Ndenga yambinga. Kobota oyo baninga babota ba mona sengani na travailler na perte. Odinga tabota ngati. Modela yembelinga. Belle vie. Yo mtu mama na yo. Maman ça pour papa c'est maman zala kaka moko. Papa nda jamais yoko linga mutu mususu ebele na place nanga. Tebe vinga na za osekate. Usuko mi mukolo wana université aux grande fille. Okoko se comporter loko na gamine te. Papa na yo yina mwasi yo ndimi o salie na mwasi wana. Suka osala mama ya papa na ngai ma papa na ngai na sepeli na et. Na solo ka mutu osepela papa na ngai. Ngona pemena ngana ngona zona pepe ngona pemena ngana. Ngona pemena ngana. Nena vania na kuma mona na zana insécurité. Ngona pemena ngana ngona pemena ngana. Na zana insécurité. Na bato bato mona na boulevard na bato bato mona na nini na ngana bantu za ndenge moko. Eloko mona za la protection. Ngona pemena ngana. Ngona pemena ngana. So bon moni moi été kanga biloko na yo kele ko fala pa moi sa tata na oh yo ko kumisa Elvi kolo nanga toyoki zalaka pe na soni mutu apesi yo laisser passer to benga mwana nga ndengo na nyoso okomi na audace aza mwana ote mama aza mwana ote lukaya yo lokola yo zwi tata ya mukolo kofi mutu azokende na menopause ya mibali ya kokufa kala te na yebite soki ya kopesa o mwana lukaya yo ozoyokanga mbala suko benga na nimero mwana ngai nani na éducation te ngai yo ozofinga nga nani éducation que ça soit la dernière kobenga na mwana ngai te olukaki tata mukolo azoka kopesa mwana te mbala suko benga na nimero mwana nga ozoka mamoyo na yebi yo te kobenga mwana ngai te oza kema bano bendenge ni aza mwana na yote ozo aza mwana na yote eza ngam na botio ko benga mwana mutapesi ole se passer na téléphone ya mwana na yote benga tala soba huyu mama zela ko soane na ndako te zoka nga mama zela belvi mama ata yo moko est-ce que ça omoni lelo est-ce que ça lokola nga na bi mama zoba lokola nga na bi mama zoba lelo yo beta ngai lokola nga na bi mama zoba lokola ngana bimi mama zoba lelo yo kubetanga yo za problème na lelo yo kubetanga yipe ndo luka mwana yo lokola ko mbanda ya mama okomi mbanda na ngai lokola yo na mama wana busangani bakama ngai uzana kusa lelo yo kubetanga moni lelo yo kubetanga ko mbanda na ngai lokola ya ko mama na yo obundela lelo ozokanga mwana wasa zo finga na téléphone zo botela na téléphone azo finga na téléphone azo bana ngana za manière te yo mwana wana ko sakana ino papa za menopause mama mino ndo bana yo na linga Beti omoni lelo. Kama bima na kini lelo. Omoni lelo. Lelo ya fobeta ngai. Lokola ngana bimi mama ya zoba. Na sala ke ngana na vie. Lokola ngana botaki yo. Lelo ya fobeta ngai. Lelo ya fobeta ngai. Lelo ya beta ngai. Lokola ngana ko mizoba na ndima kina ko kuvana ndako kaka ndako yo. O tata no azwaki awa.
lokola nga bimi sentinelle na yo mpo nga na kokenge na yo nga ne nunu na yo oyoki nga ne nunu mpo na kokenge na yo bolingo profite bosakana ngai wapi ndako wapi ndako yo wapi ndako mwana mwasi ola kofinga nga afinga ngai aimilie ngai yo mwana lokotela lelo obeta ngai omoni lelo jubile ya mama okosala lelo okobeta nga Belleville lelo fo beta ngai nga bimi mama ya zoba nga bimi mama ya zoba lokola nga na bota Belleville na bimi mama ya zoba moi ça bataza impolite mama to moni même nature na yo lelo yo okobeta nga mama lelo okobeta ngai okobeta nga lokola yo kuta okota mama na yo mama tika na kende na ngaka toujours ba koso sana le ka okobima te lelo yo okobeta ngai mama yo mo asali oni mo nga bimi mutamusala te afingi yo te na bimi na kapita na yo na yo koboko na ndako oyo okoma kikuko tata na mino asombi yo moni yango esongo ya budingi aza mama yo lokola yo moni yango budingi aipi ko respecter ba nga na bimi lokola numi na no na bimi lokola mutamusala lokola kengo na ndako oyo Belleville lelo yo okobeta ngai lelo yo okobeta ngai lokola yo mama wana bimi mama na yo lelo tozosala jubile ya mama mwana mwasi wana afingi ngai yo okobota na ngai telefone yo simba ngo bunda na ngai yo te mama yo simba ngai lokola mwana mwasi wana lelo okobeta Belleville oyebi nga bien nana posa kotomboka te yo longolaka babiloko no yo banda kobeta ngai mpo yo olingi obeta ngai yo kobeta ngai lelo beta ngai mpo lelo olingi obeta ngai naza na ntina bible te lelo naza na ntina bible te lelo okobeta ngai Belleville nana posa na salo mabe te po ata nasali yo mabe naza na susiso te mpo nana mwana te nzambe losambo oyo opesaki ngo ozokitisa ngai motema namoni azokoka ngo lisusu te nakitisi motema mingi nakomi na humiliation mwana onga na boti lelo akomela nga mbeli Belleville